Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà, bonjour. Bonjour la grande famille, bonjour Balandinion So. Il y a BBC, Poitivi, bonjour Nabino, bonsoir. J'espère que non, vous allez bien. Bissopé par la grâce de Dieu, n'en va toujours que non. La grâce de notre Dieu nous suffit. Voilà. Ota aimer, partager, ceux qui aiment la liboso, s'abonner et que ça vraiment bisso bien. Voilà. Shalom, famille Libota, on est ensemble. Bonjour, bonsoir, bon week-end, Nabino Nyonso, ici que les hommes et les binos partout dans le monde. On va toujours dans la vie, il faut toujours poser la reconnaissant, encore reconnaissante. Là, nous avons coupé sa merci, na bande pognon sur Oyo, balandaka ngai, ba Oyo so va considérer ba analyse encore émission ngai. Et merci Nabino, merci vraiment. Naba o babengaka ba komela pe biso vraiment, merci pour votre confiance. Nzambelanga a pambola bino, nzambelanga a batela bino. Alors, naloba toujours parce qu'il y a d'autres personnes dans les commentaires, personne biso numéro na yo, naloba toujours numéro na biso ezala toujours wana na barre d'écran. Numéro na biso ezala wana so oza na besoin ko benga maman BBC, n'hésite pas. Et voilà. Tous a plus besoin de conseils, tous a besoin de suggestions nabino et pourquoi pas couper sa biso matière et la matière est dans les bons sens. Oui, bien maman BBC à travailler. Voilà. Sans plus tarder, la grande famille aimer partager ce que les ambala liboso n'a invité toujours. Là, maman BBC nini lisusu na princesse Ilustar. Yeah, là, bon, mon artiste et comédienne Abisso, princesse Ilustar. Famille Libota, n'oubliez pas les autres qui est déjà dans le 8e épisode Nabisso. Il y a Crime de la noblesse, film Moko, et il y a suspense et belé, film Moko, donc qui est l'obito mona kindenge, Belle Vie Poutine, 243, Kodi Amboka, ndenge Akimaki Yena, Lekinae, Grâce. Bakenda qui est pas vini ba kite que non place vini azovanda eza epa ya Omari et façon Belle Vie abima kimbangu na leki nae to pesi peka nzambe merci ya grâce luzolo ya kanda azongi normal. Alors parfois ba traumatisme mususu bandeko ezalaka bien ko sunga wana pe eza na message moko eza wana ya traumatisme oyo esalaki grâce luzolo bona ba famille mususu ba okanga endoki ba famille mususu ba ozanga kozana mutema munene ba famille mususu ba kozanga moyen ko maîtriser ye et yango wana vraiment Belle Vie ayeba ki source ya likambo il fallait pas ala na vraiment matata il fallait du temps pour azonga normal wana pe eza vraiment leçon oyo ou encore conseil moko Belle Vie a lancé na ba famille o bakutanaka na baka ya bongo peut-être eza peka te ke non oyo Omar ya salaki Belle Vie ya koloba ke non aller mongo pour par après ko ya koloba ke oza mwasi ya niveau na ngai te okipe kozwa ku mususu na kati ya ndaku peut-être bovandika boye tellement mwana linga mama na ye liwa mama na ye ekomisa ye mutu so ependengeni baka wana eza ebele mais il faut savoir comment ko fonctionner encore comment ko vanda na mutu ya bongo. Bon, il faut que vous allez vraiment na mutema munene parce que et loko o esala qui grâce au moins qui grâce à comment qui na barrage ti Belle Vie apesi na kombo ya yakanda. Alors c'est normal malgré tout baneko Belle nani grâce luzolo poani ni boye grâce luzolo poani ni boye mais azaki na raison na ye maman na ya kufi na likambo wana. Alors Belle Vie azaki mutema munene peut-être famille mususu pe ou encore yaya mususu pe alingai pa bwa kisa grâce luzolo na ba niveau wana na ba comportement wana lingai pa bwa kisaye
alinga bwa kisaye eza conseil akepe libala na ye atiki pe ya bino tika na ba comportement na yo na ya mabe ba impolitesse na yo et tout mais Belleville okola za ya moko azaki na mutema munene ayebi source yango na yebisa bino bandeko bitumba musu fo boye baka source Belleville ayebaki source ya likambo oyo ekomelaki grâce luzolo po grâce akoma bongo abotama bongo te. Alors Dieu merci azongi déjà na temps normal. Voilà bandeko liso na biso na memela ki bino ezaki juste kaka ya princesse oyaza star na biso artiste et comédien na biso. Ça fait un bout de temps que non azo mona na lisusu te effectivement depuis à kota poto au kota na ye poto vraiment ezaki vraiment ba problème niveau moko pas comme possible koko manaye ba photo ba matalana et tout ebi biso nyonso ndenge azalaka mais depuis 2024 et bandi depuis année passée après ba problème wana mwana ngani asilamaki ko landa na ba réalité ekomelaki na poto akenaki na mutu wana azaki mobali na ye mais azaki choix na ye te et tout avancaki kaka eloko wana ya koloba keno aloko aza na ba facilité kokotisa nga poto na diembelaka abongo nde ba makambo yango oyo tolandaki film ya tolanda film ya crime de la noblesse car dozo koto liaka bambongo abatu na poto yo voilà so la grande famille ya tout le bateau zongela Fon et Sonaki voilà et bandeko bo aimer beau partager s'il vous plaît famille Bota bo aimer beau partager alors se fait-il que non nazaki na noa pinga yo ya se fait-il que non ko matana na poto ayebaki que non mobali aza mobali ya vin aza guna ngai te et tout le quoi facilité eza ya okoti sanga na poto na mikabaka kana numbeka ta una okoma kuna na osa nini na obalukele face Neloko oyo princesse asalaki eza même pas ya kochama réseau eza pe kaka wana parce que abimisaki alobaki yango tina mobali ye moko pe azangaki maîtrise alekaki na ba chaîne abatu pona koloba ke non azoyebisanga munoko solo onga naza mobali ya guna ete pona sina komisi na poto ela lelie kaka ber mobali yango ya kotisaki c'est pareil na film oyo tozokende mwa mukie mwa idée muke ou encore mwa leçon muke eza na film oyo tozolanda ya crime de la noblesse wapi na Belar TV ou encore na Belleville TV voilà eloko nani seki Cardozo abandaki kosala aza na mobali na poto oyo eza Vini mais Vini atindelaka mbongo et yesiko toyebi te parce que ye moko Cardozo apesi pe position te Cardozo peut occuper ko considérer te non ya koloba ke non malgré que non abalaki déjà au mari azaki en contact na Vini wana pe tozo bosa na koloba tango abali au mari akangaki connexion ablokaki Vini na ba réseaux sociaux ne nyonso là to bosa na te agir kaka mabe du fait que lorsque Vini a yé, elle ne pouvait pas commettre tandana metu. Vini a consommé yé. Elle ne pouvait pas faire ça. Ce qui peut-être, azali kaka na ndako ya Omar. Vini kaka kuna na poto ba o solo la mobali nanga et Vini azo continuer kotindele mbongo. Wana pe to condamné pe Cardozo. Mais Cardozo lorsque abali atalaki suba mbongo oyo Vini abandaki kotindela ete asaki nini ablokaki pona obatela libala na ye mais esopi ye parce que azaki mayele mukuse azaki mutu moko akotanda te azaki mutu moko te ke non Vini fallait consommer ye pour le monsieur ye moko pe Vini azoloba ke non d'un coup kaka boye mwasi yango abloke nga na ba Facebook na ye et tout ezaki déjà raison moko oyo Cardozo alingaki asolola déjà na Omar ya koloba oh tala makamu yango pour tout tangu to bandinga na yo na blokaki yango zoka zoloba ke non na benga ka pe azaki pe na raison na ye déjà Cardozo donc abungi kaka du fait que non balara lia et sali que non mobile yango ne siko Vini esprit mabe alingia consommer toki ko condamner Cardozo na niveau wana ya koloba keno pourquoi ake ko se livrer ake ko tika atiki nzoto Vini asa nini a consommer ye or
soki atelemaka déjà signalé na ye a signalé déjà nani Omari pa linga comprendre nango parce que Vini pe munoko ezofanda kimia te Vini azolobaka d'un coup boye ayambaka nga lisusu te ablokanga partout. Alors wana bango pe famille balinga ba comprendre que non oyo c'est-à-dire que non aboya qui déjà tant moni que non abali a commis sérieuse que non ami pesi nani respect na libala na ya non je suis en contact na muto apoto te. Peut-être pour moi na film wana il y a crime de la noblesse na ka ya nani ya Vini na Cardozo et ça juste message moko encore leçon moko boye ba fongoli bana mibali ya poto et je ne pense pas que non bana ngwa mibali ya poto ya lelo batinda kalokwa Vini ba no tinda nga nazala ndeko na nga mobali na poto wana ye ba fille nyonso ya poto ya kinya mona bango ka miyibi ye pour lui atakiti alinga kutu kosa ma sécurité na ba fille ya kini ya benga ba fille nyonso ya kini miyibi. Alors na yebite na monde ngo lelo alors eza toujours na leçon moko o eza wana ya ba relation mususu ya ba réseaux sociaux bino basi oyo okyoza mobali na réseaux sociaux tinelanga ta 10 ata $20 $30 baza ba o batinela bango ba $20 ba $30 lokoso wana pe eza bien te. Alors bref ce que tolobi tozonga na analyse na biso ya na titre na biso toyela ki lelo eza Princesse Ilustar, ça fait un bail que non amona na lisute et voilà na minute oyo afongoli kutuna compte mususu ya TikTok o ya kala depuis 2023 a lancé ni vidéo ni atika yango et na oyo ya sika ye moko lobi te na minute oyo na za susu na temps ya kosa nini il y a aussi la bêtise. Je parle le temps pour des conneries. C'est le temps. C'est exactement quoi ils ont déjà passé. Et comme il passait na yé, na minute tu as sous na temps pour ça ba connerie et comme il va temps passer na yé. Dans la minute tu as vivre présent à bongisa. Futur na yé. Aleki na ba buzo bebele et pour le moment mutu sikwe zongi. Bandeko, parfois les malheurs est bon. Les Français disent ça. Parfois les malheurs est bon. Et ça na mutu mususu oki ozala zo tambola. Ayebi ninga zo tambola te pour elle ou encore pour lui ayebi que non zo tambola bien. Ato pese concert oyo kate. Biso nyonso to yebi Ilustar oyo princesse ninga vivra. Au monde on dirait film moko sans éducation, on dirait fille moko boya matalana. Bon, je m'excuse à Koloba sans éducation, je m'excuse beaucoup. Je peux toutefois pas retirer en go, je m'excuse beaucoup. Donc, quand tu as zalaka sur les réseaux sociaux, on dirait, hein? Donc, fille moko libre et tout là. Matalana moko boya. Donc, moi, si moko zanga maîtrise de soi, tant qu'artiste, tant que comédienne, tant que star. Et aujourd'hui, aya Koloba que non, naza sous na temps ya connerie. Ilustar biso nyonso toyebi que non par jour au tu as bien 4 vidéos sur TikTok et sur les réseaux sociaux depuis makambo e banda asilama akota soki na foyer na bango kuna po alukisa document ya on a nina loba que non parfois les malheurs est bon mutu mususu na vie ya azane peka bon mais biso batunde to comprendre ate biso batu na mokili to comprendre te okiko ozala peut-être pont ya mutu moko boye mais le kola biso batu toza un examen de conscience te discernement ezala raté mbala moko yo kosilika lokola mobali yango wana oya memaki Ilustar asilikaki en oubliant que non azana mwasi na ndaku azaki na mwasi azana bana azana basi par-ci par-là et vie na ezala kana no stable te côté basi. Alors, il y a pour naïe ce que vous avez moi si car ce que à cotition ami qu'il faut zaka momi naïe. Alors, Ilustar na ngambu naïe. Malgré tout que elle avait joué à la maline. Mais eza j'ai mon kobo o et salira qui est les sous. Parce que l'artiste bango bazo ba visa. L'artiste bango lelo bazo ba visa malgré que non visé comme ikobima malgré zo senga mongo ebele ba $4000 et tout là. Na éviter ce que vous comprendre là. Mais
parfois le malheur est bon ya koloba ke non lorsque ya boya ki mobile yango mobile ne façon mobile yango ndenge abimaki po ndenge internet eninganaki il fallait azonga na sima il fallait donc azonga na sima pour sauter les sous bien quelque part je la félicite parce que ezana bato mususu obi oza na problème sur les réseaux sociaux vandana nous tala na makambo yango ezokende ndeni parce que soki mu prépare réseaux sociaux etelemi na kombo na yo soki oza na maîtrise te osimba touche. Alors malheur wana malgré Samwa qui ke non mobile ngonda memaki na poto pour elle la Chine qui ne mobile ke non amemba donc ba Chine na ki bango nyonso ba Chine na ki bango nyonso. Alors mabe saka ke non mwana mwasi oki koteka nzoto no na ba niveau wana te eza ridicule neti ta poto ngo ndenga koti caché tikali ke non ayaka na mobile moko boy tindikera moko boy bazaki mwasi na mobile mais tango ayawa boye pona boye boye mais maliana babimaki déjà omona o balobaka nini o balobaka ki kurum vite soki nini yango bobengaka CV mozomona CV déjà c'est koti déjà mabe na poto ya kolobaka non ayana tindikera moko boy tindikera na musala nezalaka ya boye zalaka boye tango ya komiawa abanjo négliger ya lobi ke non aza mobile ya choix na été. La grande famille boy aimé beau partager hein, nazo chité na ngai. C'est juste vous informer que non, Ilou Star ou encore Princesse à lobi pour le moment c'est sous na temps. Ya ba connerie et comme il ba temps passé na ye abandé livre sous à zéro compte na ye na ya kalana ya TikTok. A touché en gros vraiment et sous tout à fongoli mon sous oh na moni a publié moi vidéo moko et a lancé message à Koloba non na sous on a té pour na ba connerie et comme il ba temps passé na ngai et tout. Voilà, c'était au moins ça. Parfois les malheurs est bon. Tout le monde qui peut ata nani awa Naomi Barcelone. À côté qui poto et à comment qui agité. Ils sont sur tout le monde qui toye bien pening azalaka. On dirait bon. Bon, tout le monde qui n'est Barcelone tant à côté qui poto vidéo tout le temps agitation. Oh, ils sont sur toye bien nani Naomi Barcelone azalaka nango. Et tant que vous avez par retour moko boy kombe lié na réseaux sociaux et ils ont touché makamba vie na e penza ya vie na e de moi ça sala kini asilamaki toyebi Naomi na kini toyebi très bien comment est-ce qu'elle agisaka toyebi mais soki bomoni asilami boy c'est-à-dire que non il fallait que makambo bongo et ya poisson akoma oya zalelo. Il fallait que makambo wana ekoma sur les réseaux sociaux pour akoma oyo azalelo. Yango tolobaka likambo nyonso oyo ekomela biso na vie bandeko ezala na sens nango. Ezala na sens nango mutu mususu po yoka. Peut-être il faut ba beta yo ndo yoki. Mutu mususu ki po yoka. Bako solola no ka boye oyoki mutu mususu po yoka il faut peut-être okuta na gafu moko boye ndo zongi mutu ndo o to moni na Ilou Star to moni pe na nani na Naomi Barcelone. Alors Naomi Barcelone kutu nazo féliciter parce que aboti déjà moi na mi balé ya mobali bazana na petite famille na ena mobali nena wa fi na bangwa liboso wana vraiment baza mena à l'aise ba vie wana et tout wana na ba vitesse wana congolais. Alors que aussi les sauts na minute. Alors c'était au moins ça. Ilou Star Princesse à l'objet pour le moment azay sous son atteint à la connerie et comme il déjà temps passé na et comme temps passé na ye quand est au monde a ba film ngone ba nani Cardozo a joué pas belle vie mais ba moko ba za ba exemplaire te tala Ilou Star mobali moko boye oweli sikaka kotanda nzoto na wa consommer yo poko takaka poto soki pe libala ngo sifala ta mobali yango balelo na kini kuna bala ki pe yete baye kaka ngulu to ba keno tata ngulu awaliaka ba ngulu na ye nelika mango yango wana mais la dignité d'une femme ezawaki la dignité nelika mbango ya motu ya yango wana la dignité. Voilà bandeko. Bon week-end à bino na chité nanga bo aimer beau partager ceux qui zamba liboso s'abonner so ina tout na bête si bino libaku bo limbisa et je vous aime beaucoup vraiment
Pas bon week-end, les autres c'est la 8e, 7e épisode. 8e, 7e épisode, je crois. Il y a tellement d'épisodes dans où l'équipe est bélée. Dans le film, il y a Crime de la noblesse. Alors, Tokutani prochainement, bisous, bye bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.